Kosa bino te, lidusu eleki libulu eza te. Eza te. Lidusu eleki libulu eza te. O lifuni, non. Libulu ya fin. Mpo nayebi ke bapapa mosusu bakoloba nini ke non Augusta la Rosa biso so tokima mabolo ya basi eya su na gute yango toya na lifuni. Nayebi ke boloba bongo. Mais oyo nga na ozongisa na be toloba nyonso tokoloba sans tabou tobomba eloko te. C'est Gusta la Rosa la présidente mozalisi tokoloba tokoloba na obomba eloko te. Na bino nyonso bolanda vraiment Africa Promo babi Africa Promo nde makambo dans nulle part ailleurs. Napesi mbote na monde entier, bana Poto, Brazzaville, bana Kin oyo tout balingaka Gusta la Rosa, donc la patrona yeyo mpenza mama mokonzi la présidente. Nayebisa bino nga na mozalisi, donc ba sans tabou ya bien Africa Promo. Nayebisa bino bosaboni massivement Africa Promo nde makambo, bosaboni na Gusta la Rose TV, bozwa ba sans tabou bolinga wana. Lelo vraiment nde nayaki titre na ngai ezalaka que ba papa oyo balingaka kosiba kaka na lifuni, po eza na ba papa mosusu balingaka na bango kaka nsima. Bakofixa ni rendez-vous na mwasi, alingi kaka mwasi, donc ye abeta kaka mwasi na nsima, na nsima nde oyoka bien. Donc ekomela eloko moko lokwa habitude, amesana nango. Donc mpona ye ayebi kaka soki abeti na nsima esili. Mais faut kopesa mama pe sentiment, bilengi moko boye oyo mama pa koverser. Okosiba mwasi no na nsima toboyi te. Sikoyo mwasi aoverse nde nini? Mpo mwasi mosusu bandi osiba ye na nsima na lifuni, ye e mosusu azoyoka pasi, aoyoka pasi, aoyoka sentiment moko te, aoyoka elengi moko te. Mais yo ozosala yango ka ozosala, ozocontinue oyoka sentiment. So olingi osiba mama na lifuni, okosala yango un mosusu ku moko osala yango. Deuxième coup, pesa mama chance, siba ye na liboso, mpo Nzambe asali liboso mpo yo mobali osiba mwasi liboso. Ntango ozosiba ye liboso wana oyoka sentiment, omona mama pa verse. Mama verse eza kaka te yo olingi kaka nsima. Yango omona basi ebele plupart bakoma kokima mibali. Mwasi ako raisonner lo pe mabe, akoloba ah, yango oyo moto akisi to nde nini. Donc yo osiba noka mwasi na nsima toboyi te. Yango omona mibali mosusu mpe bamesanisa basi na bango mabe, mwasi akomaka fo basibe na lifuni. Liboso azoyoka yango sous sentiment te. Donc makambo yango eza mystique, eza ndenge vraiment. Mais ba papa fo bo evitaka pe. Nyonso nsima nsima ofungola mama nsima, ozofungola ye po ota libumu. Donc liboso eza su na sens te. Donc c'est que yo komo otya mwasi na yo na rôle ya PD, nde ofungola PD nsima, donc mwasi okomisi esclave. Eya na mibali misusu abandi obeta mwasi ondima te. Azobeta mwasi na ye mpenza ko azobeta ye mpo nini mwasi aboyi kaka kopesa nsima. Mwasi aboyi opesa nsima, donc bayokana te. Bakozala ndako moko. Koma yo safeti boya ndako moko na mwasi, mwasi azolinga opesa sentiment. Yo rôle no ezaka yo siba mama na nsima. Eya na couple mo baboyana mpona mambo oyo. Toboyi te tokopesa bino chance wana, mais ekoma chaque été. Eya ko détruire mama, ozo détruire ye tout à fait. Tout à fait. Mama aime so akozala pe aobela libumu, osali yango boye, mama abebisi mbetu, abebisi drap. Ngai mpo na ngai namona yango elo mwa salité. Mais ezalaka mpona kosatisfaire mobali te. Mobali na ngai na satisfaire ye nasali na nsima, yo papa okomisa yango chaque jour. Ce n'est pas normal. Elenge ya libolo nayebisi bino, elenge ya libolo nde ezalaka. Siko bokoma na changement wana mpona nini? Ofixe mwasi rendez-vous, allo chérie nde eza boye, est-ce que okokoka? Okokoka na beto na nsima ntango oya boye, ngai alingi nasiboka na lifuni. Oh, so nga mwasi na otuna na bi o ezalaka te, bongo nga sikoyo elengi nini na oyoka? Donc nga na oyoka bapasi ozofungola ngoko do élastique wana dark élastique efungwami. Sikoyo sens ya liboso eza nini? Papa satisfaire mama. Osatisfaire ye, hein? Ovandi mpena ntango mama azoyobi te, naobete kumo naosiba ye vraimen nde basiba mwasi liboso. Ntango naopesi bilengi sentiment, deuxième coup apesi nga nsima. Ezalaka nango, ezalaka nango. Tokende wapi? Beti Masengo, Queen Mada, mwasi ya pembe, hein, la patrona. Tala nanu mambo, vraiment basi bakomi kaka babetaka bango na nsima. Tokomi remplacer bapede bona biso, bona bino susu na susu ya bapede te vraiment, hein? Lifuni basala yango place oyo moto akosumbela nie, moto akobimisa mopepe ya solo. Bino bokomisi yango place moko boye, folika te, ekotaka na likata yango, oyoka nkele te, Mpe bamama, ntango omoni ke ozosatisfaire papa, tongola yango. Omona mwasi mosusu ozondima bindimela: "Ouais chéri, nalingako mingi, na opesa nsima lelo mpe na opesa nsima." Mais bamama, faut bozalaka mpe mayele ti ntango oyebi ke okende opesa papa nsima, tongola. Otongoli mpo ntango okende opesa nsima, eh? Ntango akotisa ni ebima te, yango wana makambo ebima te. Bosala yango ndeni? Mpe papa, ntango omoni kokoti likata na yo na lifuni ya mama, bino moto bolinga basima yango, bokotisa bongo te. Papa mpe koprovoquer yo zokizoki na motu ya likata. Okozwa ata mwa mafuta moko boye, mi babiloko mo baosalela, hein? Kokotisa mpe savon te, mpo so okotisi savon mabe. Mwa bamafuta moko boye kaka ya bien, opakoli, sala mwa moselu mpo okotisa. Ntango ozokotisa yango na force bongo, mama, motu oyo nerf oyo eza na basi mosusu, nakosa bino te. E mosusu première fois kaka nde ofungola ye lifuni, oye sikoyo osali eloko ya bongo, opakoli eloko moko te, okotisa yango te na tendresse te. Ntango ozosala bongo, omona ye kuna motu nerf etomboki ya loko odévierge nsima. C'est ça, odévierge mpena nsima. Omona mama, ntango azonga na ndako kuna, akoka, excuse, akoka lisu te. Omona ke akomi kozwa bafièvre, badouleur, eprovoquer bamaladi ebele, eprovoquer na biso maladi mpenza ebeti ye, eprovoquer pota libumu ya grave. Bapapa, bozala na souci ya bamama te, bozala na souci ya bamama te. Wana bino bomonaka te, nakoti eloko na ngai, yo oyoka no elenge, oyoka basentiment, ozoganga, osala babiloko. Bino nakomi bokelaka mpe bamama mawa ti. Mibali, bino mo boperdre basi na bino mpo nini? Yo olingi noka nsima nsima kaka. Donc lifuni ekoma na nzela na oyo okosibela mwasi. Ntango yo osala yango, osala sentiment no koverser, oui, mais mama ayoki sentiment moko te. Eza mpe sikoyo na bamama oyo azalaka aza na règle. Eya question moko boye, mama moko atuna ye nga yango na WhatsApp, naozongisa yango sikoyo. Ah, o gusta nde eza wana, mobali na nga alingi kaka sibanga na lifuni, mais naza na règle. Mpo mwasi soki aza na règle, bas-ventre esalaka mwa pasi, omwa mwa bafièvre, mwa badouleur mo ezala na se ya libumu. Yo sikoyo papa olingi kaka ndenge aza na règle wana, ofungole kaka lifuni. Non, opesa douleur par douleur, ayoka na pasi na se ya libumu ya makasi, et puis ofungoli esu nis kuna, seke olingi ye te. Seke bapapa bolingi bamama te. Ntango mwasi ayebi so: "Non chéri, naa na règle", bosala stratégie mosusu, mpo bapapa mosusu bazwa raison te. Loko oza na règle, liboso nakotisa na nsima, okotisa na nsima ndeni? Ye azoyoka douleur pasi, azoyoka bas-ventre pasi, yo okotisa sulu na nsima nde nini? Mpe mibala bongo bazala na autorité na kanda, akozwa mpe mwasi apapoli ye pa, apapoli ye mbata. Nga te yaya, boni boye ko? Ata mowumbu yango ezala te. Tozala na tendresse moko boye, toyebaka kocomprendre bamama, toyeba nini tosala, eh? Toyeba nini tosala, toyeba te. Tozokende nango kaka bongo bongo. Omona ke mama akomoluka lisusu mobali oyo akoyoka ye, mobali oyo azopesa batendresse, bacaresse ya bien. Mobali faut ozala na douceur moko ya bien. Nayebisa bino, ntango ocaresser mwasi na yo, ozocaresser comme il faut. Kosala yango lokola basoda kibomango te. Ozofungola mwasi lifuni loko ozodévierger liboso. Ezala ndako ya niete, eza place oyo ebimisaka saleté ya motu. Bosalaka yango, mais bosalaka yango trop te. Ebebisaka ba maman. Ntango osala yango trop na nsima ya mwasi, efungole liboso. Ocomprendre? Lukaka kutu nde libolo ya mwasi no ezalaka propre, asokola yango, atya yango soin, ezongaka. Moto akosa bino te, lidusu eleki libolo eza te, eza te. Lidusu eleki libolo eza te. O lifuni non, libolo ya fin. Mpo nayebi ke bapapa mosusu baloba nini ke non, Augusta La Rosa, biso so tokima mabolo ya basi eya so na gute yango toya na lifuni. Nayebi ke boloba bongo, mais oyo nga na ozongisa bino, soki olingi libolo ya mwasi no ezonga propre, yo nde moto opesi conseil, yo nde olandela yango. Ezalaka bongo mpe mwasi koke etya na yo bichacha te. Mwasi okosatisfaire lifuni opesi papa, me mingimingi te. Bapesaka, opesi, otiki mpe kopesaka mingimingi ka lifuni te te. Papa oyo obaye libolo pamba, oh, libolo nde eza base, yango nde eza base. Mpe fo oyebaka, so omoni ke mama ndenge aza wana aobela o diarrhée, aobela pota libumu, kolinga te. Yo mpe mama, bamama mosusu baza bazoba wana, pota libumu makasi, ozotraite yango kutu mofungwaka lifuni eya na sens te. Koma yo banda ofungola lifuni, yo oza na pota libumu ya dega, olingi osala nzoto no nini? Nayebisa bino, ata na rapport, ata na caresse nde ezalaka wana. Bapapa bolingaka bamama baversa liboso. So omoni osatisfaire mama ali wana, nde sikoyo yo ozwi elan. Première, kosiba mwasi no normal liboso, kosibela lifuni te, mpo elengi ebanda ndeni bose caresser. Mwasi faut verser, abimisi mpena mai, ocomprendre? Ntango yo oyemba, obandi ocaresser mwasi, azoluka verser, yo oke mbala moko okoti na lifuni. Yebisanga, mwasi overse ndeni? Overse ndeni? Non, soki olinga osiba ye na lifuni, zela ata deuxième coup. Wana ngam nayebisi bino, ozela ata deuxième coup. Ntango deuxième coup ezosila, ali premier coup, ntango esila deuxième coup, oyebisi mama: "Satisfaire nga, ngai na overse lelo na lifuni." C'est ça. Faut boyeba, boyeba oyo bosala. Hein? C'est Gusta La Rose awa apesa bino baconseil. Nalela bino ya trop. Gusta La Rose, la présidente, mozalisi. Nayebisa bino, nga na mozalisi. Bozwa nyonso, botindelanga, botikelanga lupemba na nga, hein? Obeti masengu quid manda, hein? Atia apambola. Donc Gusta la présidente, naza wana mpona bino. Lifuni, lifuni, likambo ya lifuni ekomi mibale ebele kaka bakomi lifuni. Na comprendre te, bafilm porno bozotala. Film porno ya nango mabe te. Eya na mindele mosusu basala mambo wana, bamela bakisi ya makasi ti moto mosusu akozala aza na kisi wana te, aa na mbongo wana te, awazwa bakisi wana wapi? Abanda obaka, asala boye, esengaka mpe mambo ya mbongo ti. Donc yo motala na mambo ya porno nde basalaka te. Yo mpo komopesa lifuni, keba liboso yo komotala monene, okokotisa mpe likolo ekoti te. Soigne yo baka mwasi, tongola. Ntango ozoluka mambo, ofungola lifuni, tongolaka, kasi somba bakisi ya pota libumu, pompaka mpo ozalaka ka bien. Ce n'est pas normal. Neti nga mpe Augusta La Rosa boye, nakosa bino te, nakosatisfaire mobali na nga, napesi ye lifuni, asibi na ye, mais na obwaka te, na overse te, na overse te. Loba kutu eh, na verse so mobali. Mibali mosusu bazali so akoti peni na nzoto ya mwasi, mwasi aoverse kaka te, mais soki abandi ocaresser ka mabele, aosimba ye mito ya mabele, aosimba, aokuta misapi. Basi misusu baversaka facilement soki otika misapi na libolo na ye, ozocaresser ka mito ya mabele. Liboko moko otie lisapi no na libolo, liboko mosusu ocaresser mito ya mabele. Nayebisi bino, mwasi aumela te overse. Point faible ya mwasi mosusu eza soki amateli yo kaka, aumela te. Yo papa olali na oka, mwasi amateli yo, caresser ka mabele, aumela ta verse. Après yo papa osala oyo olingi osala wana, aloba nde osibe na lifuni. Lifuni ya ndako ya nye. Sans tabou na be toloba nyonso, tokoloba. Sans tabou tobomba eloko te. C'est Gusta la Rosa, la présidente, mozalisi. Tokoloba, tokoloba. Donc bomba eloko te. Eh. Po eza na basi mosusu plupart bakoma kolinga basi ba bango na lifuni po lisoko ya monene. Ah, camarade na nga nde eza boye kutu ko moko abengaka la Rosa. Oyebi ke ah so ba sibo pena na lisoko, lisoko ekofungwa me toboyi na biso te. Mais eza na makidi mosusu eza ya mabe, pourri. Ole yesu lisoko ekomi okomisa lisoko papier. Eh ekomisi yo mpena lisoko papier ebebisi yo na elongi. Makidi mosusu ya mibali eza ya bien te. Yo ozoluka basiba yo na lifuni mpo lisoko ya monene, mais lisoko ezolemba. Lisoko ezokoma lowa chaussette, lisoko ezokoma papier. Yebisa ngai misu babi la rose oteya na kanda te, nalela bino ya dega. Je vous love, yango nalingaka bo changer. Eza kaka te basi ebele non, faut nakoma fille lokwa ya Kardashian, faut nakoma kaka lokwa mwa bassin, faut nasala boye, faut basiba kaka na lifuni. Eza mabe te, mais ebebisaka pe. Bapesaka moko opesi, moko bloqué, opesi liboso. Yo ozopesa kaka nsima, liboso ozotika, liboso ezotika l'épave yaya. Elenge osi bien na liboso, libolo oyo. Hein? Libolo oyo. Boza sikoyo lokwa libolo ya la Gusta, Gusta la Rosa, mozalisi. Hein? Osi basiko liboso atika lifuni ya te. Eh! Eza te, nayebisa bino nulle part ailleurs. Afrika promo nde makambo. Ba conseil oyo nga napesa bino eza te. Bo s'abonner na Gusta la Rose TV, bozwa ba sans tabou ya dégâts. Eh! Bosala yango mabe, bosala yango bien te. Mobali kokomisa yango chaque chaque te. Kokomisa yango chaque chaque te. Nga fo nadobeka mwasi na lifuni. Nga fo nadobeka mwasi na lifuni. Eya nango mabe te, mais mingi mingi te. Siko libolo otikela yango nani? Mais otikela yango ba nyama moko boye bake esiba libolo po mama ndenge aza wana. Eh? Bolinga bolinga te. Bino mibali bolingaka bosiba basi na lifuni. Mais yeba ke mama pe aoke luka mobali akopesa elengi awa liboso. Apesi ye pene elengi sentiment oyo ezalaku te. Apesi elengi bondimi pe te. Donc yo omona kaka ke non mama asedelako lifuni. Libolo pe eza na mutu nango. Aosedele yo ozosepela. Yo ozosepela, yo ozoverse ti. Ba égoïste. Ozoverse, mwasi moyen verse ya te. Nga mobala bongo toyokana te, satisfaire nga. Caresser nga na ndima oyo yebo caresser na verser nga so mobali o versise nga na ndimi oza mobali so yo ozowelela kaka o verser mabe mosu akoma Gusta la Rosa nde eza boye ngai na so na mateli mwasi 2 minutes ya ebele na verser na lembi mba eh mobala bongo yaya pardon mais basi ba ndolingo mpona mbongo ti so oza mbongo te oselo te. Hein? Mwasi faut versis, mobali faut versisa mwasi. Mwasi pe faut versisa mobali. Nga na kopesa lifuni na sali na balusi yo verser na. Mais yo pe mobali faut na mona bokasite na yo. Faut versiser pe mwasi. Satisfaire libolo na ye. Po mwasi dans ntango bandi ko caresser, ozo simba ye. Hein? Omona aomitika. Aluka eloko ekota na libolo na ye liboso. Yo komo komokotisa na nsima nini yango bamikila na bino wana ekomi mabe eh? Bamikila wana bomokotisa na nsima pwani siko liboso bokotisa biso su te. Oh, tozala bien te. Nalela bino ya trop ya trop. Eh mama okoma ovandi boye mipepe ekoma obima pa pamba mpo ya nini li nsima nde basalaka yango. Pardon. Donc bakoma osala yango, bakoma ofungola yango pa pamba ekoma obima mipepe econtamine na liboso liboso mpe ekoma prr prr na nsima prr. Oza wapi mama, ozokende wapi? Okende wapi? Eh nzambe nanga bosala yango bien. Caresse eza ya mutu nyonso, bino mibale boyokana sentiment, bino mibale fo boversaka liboso wana mpe fo esalaka makambo. Papa komesanaka kaka te, osiba mwasi na nsima otikala bongo mpe ekóma bovandi na libala boye, bobota retard. Mpo ani? Mpo olingaka nsima mingi, bobota bana bekar, bobota bana bekar. Donc moyen mai wana eforme mwana liboso eza te, ekendaka nsima. Mpo ya nini? Papa, sentiment na yo, okozala na mbongo ebele, mituka, fo ozala na bana ti, fo ozala na bana, ozazana na bana. Yo kaka mwana ye mosusu, oza na mbongo ebele, mosusu mwana moko kaka. Mpo ya nini? Makidi eke na nsima, lifuni moye ya liboso te eforme mwana, eforme ndeni? Eforme te, fo eformaka mpena mwana, eforme mwana. Oboti, opesi makambo, batali e basibanaki ye, makidi eboti bana ye, eh? Ndeti papa na nga na mama na nga basibana, babimisa Gusta la Rosa, mozalisi, la présidente Afrika Promo. Afrika Promo nde makambo, vitesse ag babipesa makambo, ozwa makambo avec Gusta la Rosa. Nalela bino tellement ya trop. Lifuni ya nango mabe te, me liboso fo bosiba na liboso. Ba gros bisous na bino tout. Mamadou Aricho na Braza, eh? Olish Makaka, Makwaka nyama na Morana Baloteli, nalela bino ya dega ya dega. Beti Masengo, mwasi ya pembe, la patrona, babi moto aleki oyo aza te. Mon boss papa Dave Lubama na bebe na bango Davline, bebe kitoko, ba gros bisous, merci, bye.